Jael show alobeli Carine Mokonzi mais na kobanga nionso. Jael show a repondre Carine Mokonzi deux fois mobimba mais na kobanga nionso. En tout cas mokili oyo eza vraiment elengi. Ah Jael show soki wapi? Mbote ba papa Mbote ba randonnettes na ba rando, mbote ba oyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te, mbote ba papa ba mama, mbote ba jeunes filles na ba jeunes garçons, mbote ba bebe na bana mike nionso, mbote ba Sainte Anuarite, Sainte Therèse, Sainte Ingrid Kabongo. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonnés ba fans nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment nga moko naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama taka ye boss de boss ya nyama ya danger donc tobakisa moto alongola zaki bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss de boss. Napesi d'abord bonjour toyeba ba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss de boss. Jael show alobeli Carine Mokonzi mais na kobanga nionso. Jael show a repondre Carine Mokonzi deux fois mobimba mais na kobanga nionso. En tout cas mokili oyo eza vraiment elengi. Ah Jael show show eke wapi? Mbote ba papa mbote ba randonnettes na ba rando mbote ba oyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te mbote ba papa ba mama mbote ba jeunes filles na ba jeunes garçons mbote ba bebe na bana mike nionso mbote ba sainte Anuarite sainte Therèse sainte Ingrid Kabongo ayaya Jael show oyo moko ya ba equipe nationale a repondre Carine po Jael show na Carine Mokonzi ba discuter makasi au moins 3 fois non ba discuter kutu te po toloba yango na lingala Jael show na Carine Mokonzi baswani 3 fois na telephone et puis eza enregistre na telephone ya Carine Mokonzi eza pe enregistre na telephone ya Jael show mais Jael show bapupoli ye na ba fan ya Carine Mokonzi Jael show balobeli ye na emission ya masolo ya Jonas mais Jael show azo continuer kobanga Carine Mokonzi na ndenge ya kosakana te a repondre masolo ya Jonas mais nde a repondre ba fan ya Carine Mokonzi te soki Jael show a repondre masolo ya Jonas ezali nde abeti Carine Mokonzi abwakeli ye ba papier oyo babengaka ba trac oyo soki balingi ba attaquer village moko na ba cote ya ba Palestine babwakaka ba papier ke na 15 minutes bokomona ba avion ekobeta mais Jael show asali neti attaquer Jonas mais attaquer Jonas te ezalaki po abwaka ba trac ba papier wana na Carine Mokonzi mais oyo ye abwakaki te ke na ko attaquer abwakaki pona koloba oza na chance po yo moto oza na poto po soki ngambo nazalaki na poto nde na popoli yo kopopola mais awa soki na popoli yo yo kosambwa nga pe na kosambwa mais yo ata osambwe ozolia ba buda etonda okokangama na ndako okokoloba ke non nakosolisa na nga congolais te moko kosolisa no ba camerounais ba ivoirien ba mindele. Mais ngai Jael Show soki kaka na sambwa awa nako kosimba micro te, nako kotala Leketchou te, nako kotala Ken Mpiana te, nako kotambola te ni komata webwa. Yango wana Carine Mokonzi obiki tika kaka nasala emission mais kombo no ekomi na monoko na nga kilo ndenge yo pe kombo na nga pa na yo ekomi kilo wana Jael Show. Nakanisa bozolanda yango bien Carine Mokonzi azo prononcer kombo ya Jael Show te. Jael Show pe azo prononcer kombo ya Carine Mokonzi te. Bien sur na Congo Liziba pa ya Leketchou a prononcaki kombo ya Carine mais avec difficulté aboya kobakisa camarade na nga aboya kobakisa Mokonzi voire meme pa ya Jael Show Mokonzi eza kaka Miriam Mokonzi Carine nayebi te soki poste no nini alingi atya ye Jael Show ozobanga boye bon oza na raison banga na yo po oza na raison ya kobanga po Carine Mokonzi ba fan na ye wana na ba chaine basala na ba page basala po tremble kaka sikoyo na Carine Mokonzi aza prepare nakanisa tango bazo swana Carine Mokonzi na Jael Show moto azomatela moninga oyo azomatisa ton oyo azogangela moninga lokola mwana moke eza Carine Mokonzi. Carine Mokonzi oui na b'emission alobaka mingi te asekaka trop mais tango agangaka na prive keba donc ndenge azoganga na Jael Show Jael Show azo supporte yango mais po kaka aza na Congo soki azalaki meme na Turquie alingaki kobikisa ye te meme na Maroc yango wana Jael Show aza bongo mais a confirme pe equipe nationale ekufi te mais esi ekufa mais bon wana eza toujours po baza na kanda baza ya koswana mais equipe nationale ekufi tango Carine Mokonzi a deplacer po voyage ya Carine Mokonzi na poto mutu nionso ayebaki equipe nationale esili deplacement ya ba Cynthia Wadol, Afy Laura, Pamela Shekola, Juvenal Kibala, Tracy Mbelenga Pro, Claudie Yasuka ekitisaki equipe nationale te parce que Carine Mokonzi aza leader tolo tokita tomata ye nde leader ya equipe nationale lokola azalaki kuna yango wana ezalaki sikoyo lokola deplace soki asanganaki na ba tonton Juve na ba Filora na ba Pamela Shokola elinga kozala equipe nationale ya Congo pe elinga kozala mais lokola Carine Mokonzi changement esalamaki akomi na Miriam Mokonzi akomi na Christelle Misuni Misuni basalaki dejà equipe mosusu sima nango nayebi ndenge ezokende sikoyo bino pe boyebi mais Jael show eloko mosusu ya grave bon ya grave te ya bien akoki ko prononcer kombo ya Gloria Olangi te mais eloko ya kitoko akoki pe kowangana ni kondima kindeko ya ye na Gloria Olangi te donc elingi koloba Jael show alingi alembisa cote Gloria Olangi parce que Gloria Olangi na Carine Mokonzi baza na treuve sikoyo ayebi pe bien Jael Show ayebi ke Gloria Olangi azotala bango atieli bango ba satellite partout bazotambola azoyeba makambo ndenge ezokende alors Gloria Jael Show sikoyo bien sur abengi ye toujours na kombo wana abengaka ya mama soki nani mais tango leketchou atuni ye ya makambo ya kindeko alobi tolekisa wana parce que alingi a soigner cote kuna mais aza na difficulite pona ko soigner relation na Gloria Olangi pourquoi parce que Jael show ye moto apupula Gloria Olangi koleka etant que aza ndeko na ye bien sur. par alliance mais ntango boza famille eza mpe reconnu na ba famille na bino en tout cas ezala ezali par alliance par bac voire même par gourmette ata ya linzanza boza kaka famille mais ye Jael Show apupula apupula nyonso wana mpo na nini po asala leader ya equipe nationale Carine Mokonzi plaisir po soki Jael Show akende na equipe nationale apusana pembeni na Carine Mokonzi mpo na puissance potentiel bon ndenge aboyoki oyo yo Carine Mokonzi aza nango sikoyo a partir ya wana faut jouer role kanisa ntango afi Laura la taille guitare azalaki ye asakanaka te ye soko apupoli apupoli vraiment ozo sentir ke meme poussière moko te etikali likolo ya mesa donc gel chaud alobi non nga mpe fo na jouaka role yango wana popola kopopola ndeko na ye ba fille ora bakende sikoyo batie ye maréchal batie ye soki ba grade nini nzoka kaka po apopola bon moto nini akopopola kaka moto oyo ndeko na ye ye moto aza mpe na succès ye moto asimbi ba emission na kati ya internet koleka mami ilela alors popola ya trop e gloire olangi sikoyo de nature elobi ye moko ye soki boza na rando na internet eza mpe rando ya solo donc elingi koloba rando ya gel na ya ye eza mpe ya solo ya Carine Mokonzi na ya ye eza mpe ya solo mais lokola mbongwana ekomosalama na rando mbongwana ekomosalama na kiyaya na leki mbongwama ekomosalama na bafani na rando mpe na kati ya internet moto moko ta kokamwa soki lelo Gloria Olangi na Carine Mokonzi bazongani akotaki en plus Carine Mokonzi apopola Gloria Olangi ya trop te bien sûr apopola ye mais modèle ya rando Ken Mpiana apopola Carine Mokonzi koleka Gloria Olangi bato ebele na internet, internet bapopola Gloria Olangi koleka Carine Mokonzi ndenge apopolaka Gloria Olangi ndenge moko Gloria Olangi apopola Carine Mokonzi moke ndenge bato ebele bapopolaka Carine Mokonzi en plus à part wana Carine Mokonzi soki Gloria Olangi akanisi azongi mwa nsima moke na ntango azala na pasi bien sûr azangaki mbongo te mpona kozwa traitement abelaki mais Carine Mokonzi inconnu moko moto boyebani bomonanaka par hasard ou bien bomonani kaka ndenge bayebanaki aye kotala ye mpe atikela ye 20 $, donc 20 $ mbongo ya mondele. Bien sûr bokomona yango mbongo moke eza na valeur ya Gloria Olangi ya lelo te mais na ntango wana mokolo baya kotikela Gloria Olangi 20 $ wana, en tout cas esalaki ye vraiment bien, voire même asengeli Carine Mokonzi merci. Alors soki Gloria Olangi abalance Jael Show na Carine Mokonzi, donc Gloria Olangi akondima pardon na relation basengana ba pardon baselimbisana na Carine Mokonzi. Mais Gloria Olangi na Jael Show, na Jael Show, en tout cas eza mwa pasi. Pourquoi eza mwa pasi? Parce que Gloria Olangi, famille Bosange, ndeko na bango mobali Bosange na oyo ya mwasi basalaki émission na site na bango mpo baloba ndenge nini balingi po Gloria Olangi na Jael Show bazongana bakóma na bon terme. Mais kosilisa basilisaki eleki kaka baposo mibale misato, Carine moko Jael Show alongwa mbala moko ake na famille na ye oyo ya Lemba, famille Lukoki. Akimi famille Bosange. Ntango akomi na famille Lukoki, alobi nazali awa na batante na ngai. Asignale biso ke aza na famille na ye. Boyoka sikoyo na bandi apupola Gloria Olangi toujours na nkombo wana ya mama. wana pona a confirme biso aza liboso ya famille na ye famille na ye eyebi Gloria Olangi te pe endimi apopola Gloria Olangi ndenge alingi mais famille oyo Jael Show akendaki ezali Bosange te po famille Bosange eza famille ya osangelanga ontuka osangelanga rando donc ya bangala sikoyo Lokoki ye akendaki na famille Jael Show akendaki na famille Lokoki Lokoki ezali famille ya ba kongo ya ba ntandu oyo oyokaka Jael Show weta kwenda ngeru kuna rando yango wana makambo yango ozomona epesa pema epesi mpenza somo lelo oyo Jael Show aza mpenza na ennemi ya makasi ennemi yango nani kaka leader na ye Carine Mokonzi mais aleli aleli azomona ndenge akotakela ye te lokola ayebi ke ba fan bazotake satakaki bango mbala liboso afingaki bango ba betise mais tour oyo alobi ngai Nayebi ofinga nafingaka ba ibenge nionso nga penza nalobaka ngo mais soki nazoloba ngo susu te natiki parce que mobali oyo nazali na ndaku mwana mayele aza kaka moto ya maboke ndenge bozo beti ngai te po ba ma famille oyo botalaka eza pe maboke biloko ebele botalaka eza pe maboke alors ba telenovelas eza pe maboke donc ye aza mutu ya mayele aza zoba te alobi na nga gel show mokolo na koyoka yo ofingi lisusu mutu ibenge wana nakobeto te kasi nakoboya yo gel show alobi mbala moko abangi pe atiki yango mais non wana gel show akotisi bino na poche mais ngai pe nakotaki na poche mais si nabimaki parce que gel show Bien sur mobali na ye alobelaki ye to alobelaki ye te mais Jael show ndenge asalama wana ndenge abotama soki azwi decision na mokili oyo akoyokela mutu moko te oyo aza na makila na mayi loba Nzambe ye moko atinda angelu na likolo akita elingi koloba Jael show soki azwi decision ya koloba likambo wana meme mama oyo abota ye meme papa na ye meme par overdose motu moko te ezala mobali ya ndenge nini akoki kopekisa ye ayoki soki ayokeli yo ezali parce que ye moko mpe aza prepare asala yango atika yango mpo ou bien atika yango te abomba yango po Jalisho atiki kofinga Ibenge te kasi a calme po lelo oyo mutu aza ne rando makasi oyo azo pupula ye te mais aza koswanisa ye direct na telephone aza koyebisa ye Jael tika kozala hypocrite aza kogangela ye lokola mwana moke Jael pe aza kozongisa na ndenge moko ya kanda heure moko amikitisi po basololi bazui ba temps mais ezo simba kaka te yango wana boyeba ke na minute oyo rando oyo eza makasi equipe nationale oui ekufi lokola ekufi non equipe nationale ekufi te bango nie bango nde ba joueurs nionso equipe nationale balongwe mais equipe nationale ezali nga nalobi yango soki nga nalobi equipe nationale ezali elakisi ezali po equipe nationale ekoki kokufa te les Kardashian pe ekufa te ata ba joueurs nionso balongwe ba les Kardashian nionso balongwe mais bana na bango ya les Kardashian bakokima equipe nationale soki ba joueurs nionso balongwe ba joueurs ya sika bakoya equipe nationale ezali equipe les Kardashian ezali equipe Pentagone ya Sarah Tola ezali equipe fimbu na fimbu ya Ken Mpiana ezali ba equipe eza kaka ehehe mokili yango en tout cas ezali elengi nasukisi pe awa non nasukisi te nga pe kala te nazosala equipe na nga zenga luketu ciao. Bonjour fidèle internaute de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné, ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi, boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Combat Congolais TV, vraiment nga moko naza wana, chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama. Taka ye, boss de boss ya nyama ya danger, donc tobakisa moto alongola zaki. Bu ya boss na biso JP Kiama. E Nzambe na ngai, babosi bazali e, babosi bazali e, JP Kiama, le boss de boss. Napesi d'abord bonjour, toyeba bambote ebele na ma boss JP Kiama. Wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama, boss de boss.